alobaki na ba Congolais o nyoso ki no kangela ngai Kabila na ko Kabila e iloko il fait tozong c'est na Rwanda nze moko te banda ko renye ya ti ya ba Kongo Kabila talobaki bo kangela ngai atanga Kongo mutu te atanga bo kangela ngai se bo kangeli ngai o nyoso ko ila ngai vivant akozala récompenser atanga Kongo mutu mama tondo mingi so ko ba kangela ye bato ba Holanda biso ba yebi nani o etina lobaki ba kangela ye ngala yebi alobaki na Kabila o azana le sénateur wana bozo eza pona ndeko bebeto pona ye papa Etienne iska bazali mulimu na bango epe malakimia balobaki bakanga ndeko bakanga no Kabila matoni bakanga ye c'est-à-dire ni bato ya Kabila ana mbongo ebele koleka ba président tout baleka na Congo motaleki na mbongo azali président Kabila aleki na Mobutu aleki même Mobutu pamba tenini kotala Mobutu atika ba mbongo na ba Maroc na ba France matondo mingi ndeko na ngai soki yo na mbongo obomba ngwe pa na ngai uzaka na mbongo te ipa ba camarade na ngai lo ba camarade na nga ba ndeko na nga ba mona ka yo na la te pombongo na ba mona za yanga ko to na te so ta ba yindo to za ba yindo o azali na kopesa yo exemple ya mbisi to za na de mbisi azo vivre na mai aza indépendant mbisi azo vivre libanda na liziba aza indépendant te azo vivre na ordre ya mutache na liziba to za na de so ta ba yindo to za na ba yindo oyo bamiyebi na bayindo bamiyebi te parce que bayindo bamiyebi te bangwana o baza kuno batumba bapine na babalabala bango nde bazalaka contre bokonzi na bango bango nde babundisa voilà bien malamu ete toke 2021 nde toke 2021 tokota na mupepe ni point moko pene ya mutu ya makasi loba tokota na mupepe mususu kote tozokotela ezali kote oyo tokokisa 100 ans depuis Fumikimba on a télémaki 1921 2021 100 ans ils ont coca 100 ans la 4 générations ils ont raté ils ont la 4 générations ils ont raté auto qui kokokisa ce que to comme une lekoana histoire nyoso e banda ils ont rappelé kaka mundele le rôle la bibi alingati ka bisote azobanga nini to comme 2021 président Kabila zakaka pour yenda na énergie n'était une politique parce que dans elle il y a délégation ba Mutalumumba Adana elle ba délégation ba Musée Kabila. Adana elle ba vision. Adana elle ba Mboka oyo etika bakoko na biso tobatila yako bandeko. Mboka oyo etika bakoko. Bote bandeko balandi ya émission na bino bana mboka émission o bolingaka mingi émission ekumbelaka susu solo bongo bino basango ya ndenge nini mboka ezotambola pe nini na nini esengeli bongo tosala po mboka esila bongo kotambola malamu nde bongo ezalaka ya bino ndeko amemelaka bino basango to po azalaka na bino ntango nyonso na kati ya plateau na kombo bongo ya tumba tioyika basele kasi tozalaka bongo biso moko te ezalaka bongo na lisungi ya opus mwana pubilili yeyo oyo boyokaka yokaka nde na bongo lelo tozali bongo kozala bongo biso moko te na plateau nde tozali susu bongo na ndeko kabe ya bebeto oyo torepresente bino kala mingi te awa nde na bongo tokosinga kaka na bino loko moko bosabone mingi na chaîne na bino Congo Conscient TV pona nini te pe lisusu na RDC Makambu TV esiko wapi bokomona ndeko bebeto ngonga nyonso wana bongo tozo profiter bongo na kopesa bambote na bino bandeko bozo soutenir biso na musika wana na moni Dan Kayembe na moni lisusu ndeko Mart Makalakala pona nini te moko Bojo Kongolo 001 nde mbote ndeko bebeto mbote na bino ndeko tumba pe mbote na bandeko oyo bazolanda biso na bandako matondo mingi nde ndeko bebeto émission ti bon koleka bandeko batalaki balobi façon bino bolobelaki na façon boyanolaki etikaki pena bango na baposa ya mingi ya koleka nde motuna ya ndeko katwala nde tozobanda nango pe émission basilaki bongo kotuna biso balobi ndeko tumba jumbo yamba ndeko bebeto bomeka mwa kotelisa bongo mpona nini souvent ndeko bebeto ezala na page Facebook na ya ba photo ya Kabila souvent le belaka masula Kabila donc par là ba qualifier bino mbala moko ke boza bato FCC bon na yebi ki boza na religion africaine na romona pe boue presque moi ba jeune ebela religion africaine bazara na idéologie ya sénateur à vie na yebi te ndeko bebeto boza parmi ba de FCC to
matondo mingi ndeko kabasele na motuna botuni biso ya woloba chaque temps bomona ba publication na biso ya président Kabila kasi to likia ete mwana nyonso na kata ndako pona azara malamu ifato sa ba parents na ito pe ba parents o balekela kaye ba parents o balekela kaye ba koko banani yango wana bangonde bazali ba modèle spimino bungela ba koko ngeta yango bango ya bangonde bazali ba modèle ya ba parents o bozana bango pona biso to tosa président Tshisekedi feto bana ko tosa yambo président Kabila pamba te aza lokola misisa président Tshisekedi aza mbuma oyo abimi na kati wana ya chikali invisible ya zalo wana tendi ya physique zomona ya mwana zomona te mais oyo en tout cas beaucoup excuser biso il faut o ya no la biso mama malamu ki non président Kabila zo ba misisa président Tshisekedi aza lokola mbuma bien sûr pour répondre na yo il faut expliquer biso eloko lobi pena malamu mingi po bande ko pe ba meka mo be mo so la matondo mingi po ani to lobi bongo po yambo misisa yenda na mabomba mi ya nzete nzete tanga boti abimisi ya ba étape wana tanga ba okoma na bokol ba misa bambuma bango to ba ko se référer na misisa na bango o baza bongo bandeli pourquoi to lobi présent Tshisekedi pona to soutenir to ça il fait to bana pe ko to ça na président Kabila to lobi bongo pona ni pamba te président Kabila a auto kamba biso pendant 18 ans na kata mboka na biso 18 ans ya kambi biso Tshisekedi azaki te papa na azalaki mazaki opposant ya président Kabila na tango wana il pas azalaki opposant ya matuna mingi ya azalaki opposant kasi amimoni samaki te penza ki opposition na ye par rapport ya papa na azalaki vivant ma référence na ye to comprendre ngo malamu tango azwaki idée ya ko postuler pour comme député na 2011 tango abimaki député papa na boyaki olobaki muta sala te batu nyonso ya idée pe atosaki obosate patosaki po ata papa na ye batala muka baba trafaya fanjongo ba trafaya biso to Holanda idéologie ya Etienne Tshisekedi te biso to Holanda mosolo donc il a kisi na papa Etienne mais bon balobaki on te bon ba mama mosolo te wana zo bosi la bon makamu ne soki balobaki mama mosolo te balingaki ba respecter idéologie à mettre na bango zomona pamba te na ndenge nini lisanga nyonso ya batu soki basé belé za na mutu moko azala maître yimuta azo représenter bino yimuta azo yamba zo kita soki IDPS nde ezo représenter opposition na kati ya mboko IDPS ebana ko représenter opposition na kati ya Congo bon mais ezo représenter na sens nini bazana na pouvoir mais babimaka na balabala soki bazana na pouvoir mais na balabala pour no bande ko na biso ya IDPS baza ba congolais pour na bango bazaka na idéologie de Kabila da Rwandais Kabila za Rwandais, Kabila za sasa boma mboko pona nini na eleko ya mutamutu na biso Etienne Tshisekedi alobaki na ba Congolais o nyonso akeno kangela ngai Kabila na ko Kabila e iloko il fait tozong c'est na Rwanda nze moko te banda ko renye ya ti ya ba Kongo Kabila talobaki bo kangela ngai atanga Kongo mutu te atanga bo kangela ngai se bo kangeli ngai o nyonso ko ela ngai vivant akozala récompenser atanga Kongo mutu matondo mingi so ko ba kangela ye bato ba Holanda biso ba yebi nani o Etienne alobaki bakangela ye ngana yebi alobaki na Kabila o azali le sénateur wana bozo eza pona ndeko bebeto de pona ye papa Etienne iska bazali mulimu na bamwe pe malakimia balobaki bakanga ndeko Kabila matoni bakanga ye c'est-à-dire ni bato ya IDPS ba combattant IDPS bazalaka na esprit wana kisikulu ba yebi kaka biso poto za la kinya ifeto kanga Kabila ndoka ba obosana nini pouvoir ya Congo non to comme libre était sur les plans politiques parce que les autres défendent non ba politiciens impérialistes c'est tout dépend de l'impérialiste ouais ba politiciens européens alors système union sur les salles là et où t'es pas na bango aux Hollande alors bango soki bazali na bososo balinga ba attaquer ba ambassadeur ya mindele pour ba tika ko fati à travailler à l'aise mais ba dévier bango ba kina mbutana na mokonzi na biso te bolungwa funga Kabila rabange kasi pona nini mundele na likanisi na ye ayebi bien tenir mbongo Kabila za nango ya ebele mbongo wana soki eza pendant 20 ans baza pendant 20 ans ba congolais belé ba ko se retrouver tant to koma likola 2023 soki pe mutamutu na soki Tshisekedi alungu na bokonzi président msusu aye to comme na des présents anciens vivants na kata mboka c'est-à-dire mutamutu Tshisekedi pour dans mbongo soki on a des présidents
o bazali ba ancien ba comme na mbongo na bango mboka na biso komi kolonga na pays ezaka na insécurité ba pays sous-développé parce que bato wana bana ba moyen ba kotia ba moyen tozana tati au kino ko défendre mbongo na communauté internationale to ko défendre mbongo te et pas ba mindeli yango wana ozomona ni biso to ko soutenir mokonzi Kabila to ko soutenir mokonzi Tshisekedi pamba te yebi nini accord ya Tshisekedi eza accord ya ba mindeli eza accord ya la population bon de okabe ya makamboti oloba awa moyoka siko uta président Tshisekedi akomi président naza sur bande ko balandi bazolanda biso pena na bokebi nyonso ba ordonnance ne presque tout bino bande wa FCC bon tolo ba bino po bato ebele bazo qualifier pe bino ko boza bato FCC bozo telemelango ba ordonnance nyonso tout ya chef de l'état bino bo telemelango mais autre koloba est bien que président Kabila il faut pas travailler na président Tshisekedi là c'est suspect président Kabila il faut atosa mais au président Tshisekedi azazo loba po ki bokonzi o eza yaye parce qu'on est ni ceux qui est assigné ordonnance bino boza batu ya liboso pour ce tolobi totangi kombo ya sénateur à vie yemtaza numéro 1 à FCC donc yemtaza autorité morale ya FCC donc ce bande va FCC ba autre mais la ordonnance ya président waza siko actuel c'est que bazozo mutu makase ne pas et pas numéro 1 à bango ce qu'on a bon ba travailler bien bon matondo ndeko na ngai yambona nu biso toza bato ya FCCT biso tozali ba jeune ya religion africain oyo toyebola musa makanisi ya FCC na makanisi ya cash ifaye ba musala na ye oyo azosala FCC pa ba musala na ye cash ala na rando na population FCC pa na rando na population na mundelete kasi ya motu eza boye mundele ndazotia mbutu na mitu ya ba congolais pona ko diaboliser na ba congolais ancien président na bango auti kolungwa mokonzi Kabila pamba te ba yebi bien te na kata Congo soki to komi kovanda na ba président vivre pa na biso c'est-à-dire to bimi na maboko na bango wana ya liboso ya mibale to ngel to lo baboye mokonzi mboka Etienne Tshisekedi aza lelo président Tshisekedi Chilombo ba ordonnance oyo ye a signé bon biso to mona ngo to kama ngo tuté ba te belende ba olekela ngo ba mona ngo za eloko asika parce que mbala liboso to mona ngo FCC baza ba partenaire ya cash FCC aza na majorité na parlement aza na ba gouverneur ebele aza na ba sénateur ebele aza na ba député ebele ba décision premier ministre aza FCC ezokamwisa bato ba ordonnance ya président ezoleka na sima ya premier ministre yango wana tonga tolo ba décision ebele o mokonzi mboka akozwa ba décision na il fait ebalana na réalité na biso soki ebalana na réalité na biso eza ba décision ya malamu pona avantage na biso population kasi ebalana na ba décision na biso te ibosenga na bango mibale ba partenaire wana de ba vanda na mesa ba solela kasi ya biso to yebi bien nini mokonzi Tshisekedi mindele bazozwa ye ndenge bazwaki Mbutakasa tellement azalaki trop chrétien trop catholique azali kosambela minga apesaki confiance na mindele malgré tout bokonzi oyo azalaki nango ewute koto ewutaki kasi ya ebeka mindele baza batu malamu njoka mindele bakotisaki mbutu epa na ye na Lumumba babongisi pio na bango Mobutu aye ndenge mo lelo oyo mundela zokoba kosani kokotisa désordre pa mokonzi Kabila na Tshisekedi po babimisa mutu na bango biso tosenga kaka na mokonzi mboka oyo aza siko kokoma mokonzi na mboka ya Congo eza Kingasani te Congo eza Matete te Congo eza Brazzaville te Congo eza continent eza mboka ya munene tango yozo gérer tango yozo gérer mboka oyo il fait au gérer ngo na milimo oyo ezalaka na kata mboka oyo pamba te mboka na mboka eza na ba milimo nango soko zo gérer ngo na milimo ezalaka na kata mboka oyo nde milimo wana ekosunga yo pono yeba mbonguna na yo malamu so lokola mokonzi Kabila wa uti kolungwa a travaillé qui na milimo ya bakoko na biso po aloba ki na eleko na ye yaza descendant ya Abraham te maza descendant ya koko Fumukimba aza descendant Mbuta Mumba aza descendant ya ngobino bazo kabila nyonso bokana na sima na ye pona biso moindo nyonso akose déclarer yaza Mbuta Fumukimba ngoto sana sima na ye soki moindo akomi koloba yaza mutu ya Jésus seki moindo ana za antique moindo
alingi mboka na biso te sikoto mokonza mboka aobi aza mutu ya fumuki mbangu to pese mukongo point to soutenir ye alors tia sisi mandat c'est que wana la déclaration ni wana eza moko ya makambo etel saki bino ke ye pena mutazenga na kati ya bilaka yango wana te ezaka pona bongo te kasi bilaka fumuki mbangu ba caractère o balakaki na kati ya président nde balanaki na mokonzi Kabila pamba te na 1944 ton Fumuki Mbangu apesa prophétie à Sandala mokonzi Kabila na botamite mokonzi Kabila za mwana 1970 quelque année ozomona 44 azala te bazolaka ye akozala azana mbongo ya ebili abungisa na mboka na eleko na ye akuta mboka ya kopanzana kasi kosangisa mboka na eleko na ye akokuta ba jeune bakolinga ete male bakokomprendre kaka na eleko wana bayindo pona kobungisa bokonza kwa tuleno par rapport ya message o Fumuki Mbangu alakaki nde ebalani na ye tomoni mokonzi Kabila ana mbongo ebele koleka ba président tout baleka na Congo motaleki na mbongo azali président Kabila aleki na Mobutu aleki même Mobutu pamba te nini kotala Mobutu atika ba mbongo na ba Maroc na ba France matondo mingi ndeko na ngai soki yo na mbongo obomba ngwe pa na ngai uzaka na mbongo te ipa ba camarade na ngai lo ba camarade na ngai bandeko na ngai ba wamona ka yo na la te pombongo na ba wamona za yanga mokonzi Kabila loko ba mindele ba olingela ete pombongo ne na poto ezati Mobutu abomba mbongo na ba poto na ba pays ba mindele na ba France na ba Belgique na ba abomi mbongo na ba mboka ba mindele mukolo manda na esila ki mbongo na bazwa ki yango peuple congolais ba se retrouver na mbongo na te so mbongo mokonzi Kabila na ngobi to tuko beta 5 mois wa to travailler raté mais to lié grâce ya babilanga na e babilanga na e mamoli batiki ba tomate na sasa babilanga na e to lié grâce ya bambisi na ye bazana ngo il est biso 5 mois c'est-à-dire yé na 5 mois lesi biso sans aide ya mundele nomona ngana osinga kana bandeko balongola likanisi ya kanisa ete souffrance na biso ba congolais eza Kabila souffrance na biso ba congolais eza Kabila te za pe Kisekedi te souffrance na biso ba congolais eza ba mindele bangonde baza base ya souffrance na biso bangonde bazosala ba désordre nyonso bozomona ba jea ba dollar izo maka moke kiti moko izo mais bino bozala ba jena mindele pardon de wana bino nyonso ezaka mindele ti tolo babwe tango batamoto ba na ba limité tango basala ba désordre na bango ba piller ko marche IDPS minto talisa na bandeko ezala ba marche moko ndire ya violence quoi donc mona ba tumbinda kwa batu basali ko ndela za raté eza bayindo na bayindo vous comprenez de mundela za raté za bayindo na bayindo pe batu ko ba osenga na président Tshisekedi akabwana Kabila mundela za te eza bayindo kaka na bayindo parce que ndeni bino makamtu bokotsa ra mundela na kati mais il faut bande on a eza bayindo na bayindo mais bayindo ya niveau nini pour doza na deux sortes ya bayindo doza bayindo o azali na kopesa o exemple ya mbisi toza na deux mbisi azo vivre na mai aza indépendant mbisi azo vivre libanda na liziba aza indépendant te azo vivre na ordre ya mutache na liziba toza na deux sortes ya bayindo toza na bayindo oyo bamiyebi na bayindo bamiyebi te parce que bayindo bamiyebi te bangwana o baza kuno batumba bapine na babalabala bangonde bazalaka contre bokonzi na bangonde babumbisa voilà de kokabe ya apesi biso réponse na l'ICC en tout cas de boye na religion africaine ingeta yango wana donc na sens wana to na ba siko biso to lokwa to miye to ko sunga bayindo wana bandeko bazana IDPS bandeko bazana cash bandeko bazana FCC basangana bakutombola bomoko poto bolobi boza bosangana même nguna aolukanzela akota te mais to bwana ba désordre ba okotela lelo nde wona ngai ta lelo makambo elekana kata mboka na biso to ya dollar eza komata iwucho ko masko na 20 ekitaki na mitu eko ezongi su na 20 $100 ezongi su na 200,000 francs iwuto okitana 15,000 francs na écart il y a 2 jours et besoin de sous. Ça bien ça qui pour bafuti ba pour il paraît au ba otako futa ba enseignant de ba kitaki to bongo pour ba pesa na ba tout bongo. Tu ba futi ba enseignant ba futi bongo na dollar wana na terrain et limo li sous qui wa na franc. Ba futi ba na France ko ni ne sali sito ni ne sali do. Et aussi mu ba futa ke $100 sur tes heures au matin il faut pas payer quoi 200,000 francs mais ce qu'on soit ba sito aux aura $500 il faut pas payer sur 15,000 francs. Moi qui ba moi 5,000 francs ba likolo wana ce qu'on soit te bête moi machine à 1000 enseignant monter moi batana to bon pe ma bien mais ngala yoka ki paré mokuba ba dirigeant congolais
bakenda ko defa mbongo na banki mondiale yango ndesala ki bafuta batu po dollar kita seloni na yokaki kasi biso tenga to le baboui ba jeo mindele ba osala fati ayebite nini mindele ba osala pona ye ba congolais be ba yebite jesu leke za ba congolais bele ba loba batu ya kabila na kabila nde bazokanga Kisekedi po travailler ozomona ndoka nde nini nakata mboka na biso Congo to sala keloko te ba société nyonso eza aweza ba société étranger ba société eza na limité koto ba sala ba mafuta ba biscuit ba savon ba société na to eza ba indien ba libanais ba chango wana pona nini pone tombo na bamboka na bango biso biso po bango ti ba ma entreprise na bango les autres sont presque moi bilenge belé pe ba engagé ba bango kuna bino moko ba congolais mutakoza na mbongo awa se planer ka ba boka banga mais akaya lo wote bon on est pour na ba musicien mais bango ba libanais wana ba ye à cette entreprise na ya engagé yo congolais pe so musala mais kasi il faut ba été mutu soit dans la lupango na ye azwi mbwatie kuna mbwa wana zanani azali azo yede mukolo lupango pour intérêt na mukolo lupango pour na mususu moyiba kota te même mutu soit mukolo lupango pe akoye na bilo akolia bilo akolia ndenge moko te na bato ba olia na mesa ya olia biloko ya kibumbwa uzomona nde na yala lo baboyi biso na Congo ndeko na ngai na senga na bandeko yo ba olanda biso na bandako koto ba olanda biso na poto partout na mokili ba geo dollar isala na terre je mindele ba sala ka je banque mondiale ba sala na terre ana kata Congo ndongo zo mwana kata mboka na biso ande ko kabasele OK ndeko bébé ba société ya ba congolais oyo ba congolais ba créer kabilo na bango 100% congolais sans aide ya mondele ezate franc congolais il y a maraka na kata Congo franc congolais libanda Congo il y a marate so ba commerçant o bazala ba commerçant congolais ba somba ka babilo na bango na ba pays ba mindele ba Turquie na ba Dubai na ba Chine ba yaka nango awa to ba yaka nango awa ana mboka na so ba teka keloko nyoso na franc congolais pour nous sommes même ventilateur pour nous sommes même télévision na maison mon songolo okuta ba komi prix nango na franc congolais okoya na franc ce qui est ba maison wana ezanda ki sa 100 000 et yambi franc frais combien belé na kati ba société wana frais combien belé donc frais combien belé moto wana so alinga voyager et sengani akikoluka dollar aokima wa na banque centrale aokima na banque monsongolo akiko présenter franc na e ba pesa dollar parce que la banque centrale a géré banque centrale du Congo ya biso a géré na banque mondiale internationale bango nde ba chiffre o evanda rawana so que comme na montant moko songolo pakala balobara ekinde ko vanda na banque mondiale parce que pays na biso eza insécurité eza pays moko eza sous-développé to ko za na ba budget lo wala ba 100 milliards de dollars mais ça quoi ça ba moka tout ndeko nanga te eza na ba mboko mindele bazokamba na ba pays ya ba arabe ezate na Iran ezate bango mo ba gérer économie na bango eza na ba pays africain ozolanda sikoyo ba osala ndoko ba yebiete bokonzu eza si place bango baza na poste ya intérêt tellement Kabila ndenga zawana ba congolais baza déjà balinga été lokola pe Kisekedi na Kabila baza na ba partenaire poste ya mundele ya yambo eza Kisekedi na Kabila bakabwana po Kisekedi na Kabila bakabwana bako utiliser nini bako bloquer social ya population chômage ko ya na mboka nde population bako comprendre mutu azo kanga bango azo freiner bango eza Kabila bako soutenir le kanisa mundele pona ko kabula nde mindele bako bloquer dollar bayebi bien que na kata Congo ndakisa to tourna kana 100 milliards de dollars par exemple 100 millions de dollars bako bloquer peut-être 800 millions Batiki na dollar moya mukie 100% dollar botourna nango ba bloquer 75%. Batiki na 25% na ba politicien, na ba commerçant, ba omi koluka ngo frais combien belé de ça la dollar et ça ni et pour moi. Et ba politicien na biso presque belé, ba na bazana ba po. Bazana ba pati na bon kuna otinda on a fond. Yango wande ça la dollar et ça ni et pour moi. Ozo mona ndozo moni je ezobeta manakata terrestre ko la président Chilombo. Il y a la confiance mingi ya bamindele ya ebika ka mundela za malamu akopesa elike mais loko la pena kata mibeko ya mboka na biso basala ki pona ba ancien président na ba nouveau président koto pe mokonzi Chilombo azana nzela ni akoki ko se trahir partenaire na ye et ça parce que ce qui a trahi partenaire na ye moko pe ami se trahir ye moko nde koto pe clésala parce que koto pe mundela zo luka li douceur ko kota a côté na te
pour mon dire la vie bien malade été donc 2021 ne donc 2021 to kota na mupese ni point mon corps pené à mutu à makasi loba to kota na mupepe mususu côté to côté là ezali côté oyo to ça to ko ki ça 100 ans depuis Fumukimba en télémaki 1921 2021 100 ans ils ont coca 100 ans la 4 générations ils ont raté vous avez la 4 générations ils ont raté auto qui kokokisa ce que to commune le koana histoire nyoso e banda ils ont rappelé kaka mundele le rôle la bibi alinga tika bisote azobanga nini to comme 2021 président Kabila zakaka pour yenda za na énergie n'était une politique parce que dans elle y a délégation ba Mutalumumba adana elle y a délégation ba Musée Kabila adana elle y a ba vision adana elle y a délégation ya ba papa na emoko voilà ya ba Mbuta Sakara basé belé ba politicien nyoso mindele ba bomana Afrique pour intérêt ya ba africain yenda za na idéologie na bango ce que balingi te balingi to kata na bango ndozo mona mupepe ozo mona na terrain batali des pesi ba tumba ba pine na ba balabala ko sala ba désordre ko botola biloko abatu ko tia ba désordre na kata mboka ndo moni mbutu oyo eye makasi ndoko makasi mais biso tozo kamwa tolo ba note moni parti za na kata pouvoir ba ko yo sala désordre te parti za na kata pouvoir ba monde ba sala makasi parti libanda ba yokela bango pour bango be bazwa lolenge kani bazwa connaissance au kambala na bango kasi bango na tourna bango désordre moto anoni asopi pétrole afuta la pétrole jamais nona nguba opikola masango opikola nguba alors bango tant qui mon konzi Kabila travailla qui 18 ans na ba to ba diaboliser des fois ba congolais ils a bande connaissance il y a eu des pèses bango ne ba diaboliser ba congolais mon konzi Kabila dans Rwandais mais après dans président Félix Azwi qui bokonzi bande kwa IDPS ba yembela na président Kabila bango ba yembela ki efo bango ba bandima kite Kabila akosala loko ya sali ya kotika pouvoir na pete nyoso pe ya kopesa pouvoir na partenaire na ye omoni po bango bande côté likia le 18 décembre uti boleka moto kopela Shadar ndia arobima Shadar nda arobima soki Shadar en tout cas au moins ce qu'on est bebeto façon bolobela c'est comme si timaka monyo so sala mabilo bozala ki wana na kati ya labo yango en tout cas lekela rabiso makasi bon émission de l'État qui toko makasi la bino sous na plateau et baksa pena goût émission neto singa na yemoko pousse mon maman pour na régie c'est ba ko baksa tête sur 5 minutes pour émission pena to meka mo aussi ça ba question belé lo na ndeko bebeto mitune ya bandeko ezwa pena mwa biano ndeko bebeto mutuna biso ezali bo tozaka na mabotali bongo politique ya mboka avant to kota nete libongo ya religion bipai wapi opebino bozo kambama na sebongo ya lotoma ya fumukusuki ya mbuza na panga na ngola ndeko bebeto toti bongo kalisusu ke bandeko na niveau bongo ya poto basilikeli ndeko Fayulu na ndeko na permbemba babi confiance bango ba pesa wi na landa ba image wala moni mpepe bo tshelo beta na makambo ya centenaire fumu kimbamu mais na kati mboka pe mpepe mo bwezali kulandela makambo to mona bena moi ba jeune belé pe ba ko mo éveillé ozomona jeune wa boyi makambo net makambo ba ko combattant bo ketchwa ya mbo aloba makambo ndenge nini ki combattant bandela ba ya ko sepelate ndenge ndeko Félix président na biso pona bango azwaki bokonzi ateki bongo epa ya Kabila bon to ebite ko telemela o bandeko ba telemeli Fayulu nana mbembe za peso ko bango pe banyimba ko mesusu ba lié ya ndeko Félix te bandeko na biso le bozozanga bango bandeko na so ba combattre bana poto bososoli penze zate ba pusa makanisi musika po ba comprendre mboka na biso e uti wapi komi wapi pezo kinde wapi soki babalukeli ndeko mbemba ndeko Fayulu muzitu pona nini bango ba comprendre ete mondela zo lekisa bango air bandeko mbemba muzitu bazebele ba Fayulu ba comprendre mondela zo lekisa bango air ule bango bazala na esprit ya ko diaboliser Fati contre Kabila nde ba monote atolemba na biso makambo nde ba combattant na poto bandeko wana ba balukeli bango ba lobi to pesa bango confiance mais to moni ba trahir ozomona biso to moni ka to comprendre nanu te bazar mais pona ba combattant
il fallait qu'il Mbemba, Fayulu, Muzitu, à chaque moment, ça la kamwa ba marche, ba pe mana ba balabala, ba kufaka, ba ça ba biloko wana. Ben pour na bango sur makamwana ils ont ça la main, désolé que ça que non, ba do télé mais la président Kabila na idéologie au président Fachi à ça nango na président Kabila. Bon, au Monisco, il y a ça la passe, il y a un autre sein à la bandeko, ba yeba, paysan boka na biso malamu. Bandeko na biso na posa na bango ezate ki ya Fayulu Mbemba. Bango mission na bango ezalaki ete bamona nde Kabila te na pouvoir na Congo. Mais Kabila pas pouvoir maintenant mi maza na pouvoir suta zo kambate pour mutaza président yete kasi lokola ya vandia na Congo, motema na bango ezalaka malamu te. Motema na bango ezalaka bien te. Bango balingi ni to continuer na ba idéologie ce qui président Lungwe akufi soit attaqué CPI. Pour na bango balingi bongo. Ndoka bazoye bateni bokonzi na biso ya mboka na biso Congo ezali bokonzi oyo euti epa ya bamindele te epi bokonzi oyo toza nango sikoyo eza bokonzi oyo eye na kati ya transition mpona kolengela bokonzi ya kwatuleni bato bakobundisa yango bakozala ebele bayindo bakobundisa bokonzi wana bamindele bakobundisa bokonzi wana mpo bokonzi wana soki evandi ekobeta loposo nyonso oyo eza contre kimoyindo na mabele ya bayindo eyebi ntango olobi makambo ya kwatulendo na chaki opo elekelinga po na nga na yebi ke toza déjà na ba kwatulendo na kati ya mboka do ya liboso tokotanga papa na biso ni mon antemi balobaki pe bango babaza kwatulendo wa divin tokomona susu papa na biso atoli ye pa lobaki aza kwatulendo wa divin donc baza déjà mais po na biso baza déjà na yebite c'est pe po na biso na vuva munani nde kwatulendo. Ba matono mingi soki bango babenga makwatulendo mutu na mutu abengama na kombo ya bibiso teyebi kaka toza na eleko ya nisongi ya nzela oyo azotangisa mibeko ya bikela fumu otangi kukombo ya kwatulendo awa 2021 tolengela boye ya kwatulendo tolobaki boye fumu kimbanga alakaki biso ete soki motangisa silisi kotangisa roi divin akoya kwatulendo motangisa aza na terrain na sisi kotangisa te kwatulendo mwaya bongo ya te soki mutabi bengami kwatulendo eza mabete eza bilembo baolakisa lorengi kwatulendo akozala mais kasi na mutu na kati ya terrain akozala basentiment na ye epamba te message ya libération soki eye bato babundisa yango ezalaka bapaya mpe na sona wana ndeko bebe to boboya mbala moko bato ya bulidi ya nkongo to bandeko ya bulidi ya mayala po na bango ke kwatulendo aza déjà c'est ni mon antemi. Ah, ndeko mwana ntema kwatulendo tokotika te na bibwende wana ngai yo somona kwatulendo na côté église yo somona kwatulendo zela kwatulendo ese kwatulendo ana nani mais zango puna bo soutenir bango te mais bango bazana na posa bino tugwe na sima na bango il fait batu baye ba kwatulendo na kwatulendo molimo ya nguya mais pas na nguya ni metara masasi ma mascara ndika moko te ebeta masasi eza nango ba gemoni ba congolais ba tia bango déjà na esprit ya ba massive ya lukuta ozomona babika mami watamoka bimaka mutu moka satongi azala mais bandeko bayimba biloko epani mwana ntemi ba soldat wana bakite komela bango trouble te mwana ntemi tanga bandaki musala na ye mofungi mbanga azalaki na bango po bango bazalaki bato efaki babongisa terrain ya enseignant efaki avoir enseignant ya bango nde efaki enseignant tangisa bango donc mission ya fumukusu ayaki patangisa nde ba responsable ya ba masanga oyo ebelaka fumuki mbango batanga bibeko bikela po bango baya kotangisa bayindo tango ba masanga ba dirigeant wana ba moni yango comme orgueil fumukusu moi j'ai na kola kisabiso makambo te nde bato na bato babenga ba kwatulendo ba misu babenga mi ba nani bana babenga na bakombo ebele ozomona lelo sikondo fumukusu abandi kotangisa bayindo nyonso lelo tokomi na étape oyo tozali étape ya suka ya science mpona ni bayindo bayeba sikoyo mokili mpenza susu malamu donc mwana ntemi akwatulendo te ye aza na ye commerçant alukaka na ye mbongo Antoni akwatulendo te baza omoni na kati ya ndako nde wana na kati ya ndako soki ndako ekomi sanité mutu na mutu ana mosala papa ntango lisanga ya religion africaine bazobengisa bangunza le 10 octobre donc po na kotala boye papa na biso ni mwana ntemi bo bango mpe baza ngunza na kotala mpe boye papa atoli alobaka mpe ye aza ngunza siko ntango bobengisa bangunza baya seke bango bakoya te bon omoni ya otolobaki boye fumukusu kia mzapa na ngola azali président ya bangunza nyonso ya oyo ebelaka fumukimbango bangunza ya bayindo tu eza
kokoma eki bokonzi wana ye moko na sentiment na etenda mibengamaki bamasanga wana ba Antoni bazalaki bamasanga nde basanganaki ye nde fe akamba biso soki babengisi bakonzi ya bamasanga ya eza na kata religieux africain ezaka pona we etali bomoi na biso pamba te nindele be bakotaka ba réunion na bango pona kosolola makambo ekoya dans 10 ans 5 ans mais biso pe na religieux africain bakonzi ya religieux africain fumukusi na bangonza bango pe fe bakota pe ndeko bebendo po bango nde bana boboyi o bazomona pona lobby mais bino boboyi ke papa mwana ntima za kwa tulendo te wana ngane na so wana tolobi te ke biso to boyi kasi wana déjà boyi boya monto déjà que non papa mwana ntima za kwa tulendo leti biso pona ngai mwana ntima kwa tulendo te aluka kombo mususu abena ko ki kwa tulendo kombo wana e frapper ni risque na imoko kwa tulendo akola ta cravate te kwa tulendo akoki kola te ka côté mais ça na kati ya moko ya transition la kwa tulendo bela au secours maître Yahweh. Ah, c'est quoi tu l'as robé au secours, maître Yahweh, au secours, Osiris, quoi tu l'as robé à Mamabongo. Mais il faut pas comprendre, n'est quoi tu l'as. Ne pas comprendre notre message ya baindo, n'est l'écho, et ça la carte tatanza la bon, pas ma tête, pas de baï nanzela. En tout cas, on a ce boy, papa, mon ansemi, en tout cas, et au tout ça, bisoté pour la nini, ni mon ansemi, bah, mon balobi, et bazo bouge la bakongo, quand t'as la comme on a vu nos autres PCG qui n'ont pas baluba, la carte en forme de bandima, moi. Bande bwana nyonso baluba bangala baswahili bakongo basangana yango mona bino pe baluba ozaka na sima na bango po papa bani mona nsemi bino boza bato bokobelela fumu kimbangu te boluka pe mona bino oboko kibongo kobelela tozaka na bino kana kati ya religion teoka ki appelle ya fumu kusu abengisi bamunza nyonso baya le 10 septembre na Mongo Congo na rotala boye tozaki bona ndeko moko bazala bona poto na émission na to yambaki bongo ngunza kalumani ya après émission na komeli biso ba lobby tata tumba mutu na biso ezali boye pona nini ngunza lobola loilondo obubenga na kombo croyant africaine na émission ba na bongo sala bazaki pe moko na kati bongo ya sanga ya vufamu na kolongona bango baseli ba déclaration o balobi bo bio na kati ya vuvamu fumu kimbangu azaya batu moko boye kaka ya mibale alobi na kati ya vuvamu dictature eza trop comme si fumu kimbangu ya bango na habité de ya bino moko hein ya batepe a déclarer alobi boye ndenge bino bozoli bela sango ya fumu kimbangu eza bongo te mais mutu wana azalaki na bino ozomona parce que ba déclaration na e ko peser ko lekana ba zuzikoya bon zuzikoya to koyeba peke zuzikoya azape moko ya bana oyo azalaki na kati ya vuvamu ya longwe pe asali lisanga na ye adeki pe na bangunza na ye bon ndeko bebeto na wana mbokolo bela mondenge bon matondo mingi ya boto répondre no motuna na tuingia to répondre nanu na ndi botuna ki ya ndeko mwana team ndalo baki fumu kimbanga zaka ya bakongo aza ya badubati bon elo moko biso tuingia to ya na bandeko bazolanda biso ete bayindo nyonso na kata mokili baute pa koko moko lokola bayindo baute pa koko moko koko nani koko nzala panda wazalaki mutu ya bayindo nyonso aboti bana babotani to panzani mais na kata bopanzani na biso batu na batu basalaki ba empire na bango malgré tout ki empire wana mais lokola to uti na source moko e bandeli wana soki azwi pota biso nyonso to se sentir douleur kokota ya babindele bakotaki na empire Congo na tango wana ko baptiser Yoranzinga ku matondo mingi babatizaki ye tongo babatizaki ye libebi wana etambolaki na ba empire nyonso ezalaki na Afrique et na ba empire de Ghana ba empire de Soudan et na ba empire ba etamboli partout libération ya bayindo lokola mbeba ne kotelaki na Congo central mobikisi wa ko ya ko bikisa kolongola mbeba wana akobimela peka kuna na Congo central yango moni fumu kimbangu atelema kuna so fumu kimbangu atelema kuna eza teke pa atelema kipona kobikisa ba Congo o baza na Congo central atelema kipona kobikisa bayindo ya mokili mobimba nde bango nde bakotia kisi koto douleur ebandaki po biso bato toza na loboko toza na litoyi toza na zolo to se sentir to comme à l'aise nde yango tina na même obikisi ya bayuda abibaki na tribu ya bajuif mais message na yaki kaka te po ebikisa bajuif yaki po ebikisa na bajida yaki ebikisa 12 tribus nyonso ya Israël
ozomona nde wana tuyeto ya nola wana fumukimbanga zaka ya bakongo te fumukimbanga za ya baindo nyonso ezala baghanais baguinée basénégalais partout les africains oaza partout na baafricain ya libanda fumukimbanga mpona korépondre otala boyebino bandeko avuvamuna bato ya budidi ya mayala bandeko ya budidi ya mayala bango bazobundela bakongo me bino bozobundela africain nyonso matondo biso tobundela baindo nyonso mpona korépondre na ndeko na biso oyo auta ya kozala mpona biso tobenga bango asia ngunza mpo ye moko aloba ye babenga so ngunza te babenga ye toma lobola biso toyebi babiekaka bango ngunza epatata nzala mpana mpona kokotisa etinda tata mokili kasi na kati ya bamasanga nyonso eye kobundisa trahison ezangaka te na nzela ya bamindele mpe tomonaki Jida asalaka trahison devant maître asali trahison na ndenge na ye pamba te eza na mateya moko elekaka soki nabosani te na ba 2016 na mongo Congo fumukusu alobaka moto ya liteya wana ezalaki tokebela koteka fumukimbangu ezalaki na ba 2016 mateya wana na ba 5e wana bangunza eside ya bazali lubola pa azalaki na kati ya milulu yango motalite ya liteya ezalaki tokeba tokoteka fumukimbangu ozolanda bon omoni baindo na ndolenge na bango bakoluka basala nini batya bama emoneli mpona koyeluka te baindo bayeba fumukimbangu ozomona nde sikoyo ekosenga nini ekosenga na biso oyo toza na kati ya etumba totika koyoka biyoka ya bandeko oyo babima basala bamasanga na bango wana bayaki na vuvum etaki kosambela bayaki église bayaki kompriye bayaki etumba te moto ayaki kosambela azalaka na posa ya mbongo ya solution donc ye ayaki kosambela mona sambela ayaki kosambela akoluka mbongo ayaki kosambela matondo ye ayaki kaka kosambela yango moni alukaki akobima monguna ya tata mokili pamba te na kati ya nsiku batalisi biso ete ntango satana na monguna tata mokili atondisamaki na lingunya esengaki ete nini abima libanda tata mokili libanda likanda tata mokili nde babengaki opposant alors soki bango bazosala mambo wana ezanga nini bazobundisa nde message ya fumukimbangu pamba te elobi kwa baindo pamba te ife bandeko bayeba boye biso toyebaka papa Simon Kimbangu toyebaka fumukimbangu te toyebaka papa Simon Kimbangu na kati ya église kimbangiste alors na kati ya église kimbangiste toyebaka papa Simon Kimbangu motindami ya kolo Yesu nde bakoma kuna mutu oyo aye na matondo ndeko na ngai omoni bato fe bayeba ete biso toyebaka papa Simon Kimbangu toyebaka fumukimbangu te mutu aye kolakisa biso fumukimbangu eza fumukusu ye nde aye kolakisa biso fumukimbangu na nzela na ye esali ete bato ebele bazala sikoyo na soni te ya kobelela kombo ya fumukimbangu nde esali bagene bazwi te ya kopusa lelo ozomona mpe bilenge baolobela fumukimbangu donc soki moto azotrahir fumukusu eza lokola moto azotrahir fumukimbangu alors soki olingi oyoka le message ya fumukimbangu moto ye nango meme makambo ya prophétie toyebaka ngo te moto ainterprete prophétie mpo prophétie eyokana lelo eza fumukusu même papa na biso aza na kamba papa Kiangani ayebaka prophétie te babandaki kobomba ngo meme epa na bango na kamba eyokana te fumukusu ndaki otangisa meme papa Kiangani prophétie mpo bacomprendre mambo fumukimbangu alakaki na soki omoni bandeko wana babandi koloba ete na vuvum toza na dictature tope bongo na bongo bakomprendaki te vuvum eza nini vuvum eza etinda ya tata mokili mpona loposo moyindo nyonso moto oyo aye na etinda yango na eleko na mosuni eza fumukusu soki tongi siko torespecte manaka wana torespecte moto aye orepresente etinda yango awa ok matondo mingi ne bebeto toolobaka mpona kowela mpe ngonga motuna oyo boyanola yango mbala mona yani ne bebeto elo oyo tolobi makambo ya papa na biso lobola ndenge mona bazosi koya bango mpe kotina kati ya vama bino mpo oyo bobandi baémission na chaîne na bino RDC makambo lobi okolongwa pete na vuvum yo poseli mo lisanga na yo ozwi nengwana olempe nengwana ozwaka soki mpe mwa molimo yo poseli mo lisanga na yo okomi mpe kokobelela fumukimbangu matondo mindeko na esa bino tokeba kotrahir fumukimbangu toboya koteka fumukimbangu mekeba maloba no penjo eko kanga yo teto ekokanga biso
ceux qui te sosola qui message ya Fumukimbangu te na nzela Fumukusu ceux qui nde biso to sosoli message eza message ya libération to tangi mibeko ya bikela eza pasi na bima libanda ya likanisi ya bangunza o baza na kata religion africain pamba te lelo lisanga vuvwa meza ya bopanzani eza na bakimvuka ba masanga ebeni neti biso doza na kata nyongo mafuta ku Kongo o tozokamba mepa ya ngunza chumba oye azwaka maye na biso akomisi yango pa ya mutu ya bangunza nyonso ozomona lelo tokokite jamais na koloba ngai na po biso na nde toza boye tofutuki po toye tozaki na posa to bima na boumbu alors so ngala bimi na boumbu eningo loba te ke bana nga ba biminti bana nga ba hakuna alors esenga nini ngana tika la kana na kuna na kata libération pour bana nga ba bima na kata kiboumbu donc bino on a lisanga ya kufamu bozala kana idéologie ya autorité morale de représentant légal ya religion africaine. OK, voilà, bon et bébé to ba signaler biso ko na ngonga. Presque mutuna oza surprise hein. Eza mutuna mo boeto lengela ki on na na biso moko. Nengo mo boeto pe po bino benga bana basi mo banengo. Psi biso lobi na kati ya lisanga na bino ya fufamu mobali azalaka na posa bana basi ebele. Lelo yo pe ne bébé to. Na et pas na yo po awa na yambami na siège ya RDC Makambo na kutani pena mama ya ndaku lelo okotika ete ozupi susu mwasi mususu de ça na normal do yepe ayebina yango kelo boko baksa 4 ou 7 et de rangete matono mingi fe batu ba ete biso mwana mobali oya za mokonzi akokoza la jamais na mwasi moko bakoko na biso bayebaka makambo wana malamu mais lelo siko par rapport ne munde na ekotangisa biso mobali faza na mwasi moko pona ni tolobaka bongo mobala za na basebele po mwana mwasi za na tango moko songola komaka limité ye mobali tata ya ndaku aoza na posa nini ake komi kokela akolinga te kabima su libanda ifaza kaka na bandengwa na ye oye abimiselaka bango babilembo uzomona ndeko foto ko ya tena bambeba ba pasteur mususu ba komi ko ya na lelo so hotel na couvent po ali basala ngo ezali lisanga o babombaka basi ya basango. OK ati bo wana sko ngana invité na émission o ekoya to kosola pe apopo makambo wana ndeko bébé to toyoki bolopi makambo centenaire ya Fumukimbangu na mekaki pe mo botala na ba publication mo na Facebook to moni epai wapi David Olangi alobeli yepe pasteur aza pasteur poza pe mora ba responsable ya CFMC abandai ko sambela ayoki voya Fumukimbangu pe Fumukimbangu alobeli ke na centenaire na ye to mona makambo koleka donc ye abengaki Fumukimbangu Simon Kimbangu alobi a reconnaître yango ke non papa Kimbangu aza pena motindami ya Nzambe bien Fumukimbangu azaka pe pona bino tazape tie pa ba pasteur do na l'église pe ko bana ba on pe côté ya ba ko ba pe na ko Fumukimbangu ko Fumukimbangu azo lobela pe na ba pasteur ndenge pa lobela rara bino ba biso to clôturer na biso émission na biso na ndenge na biso to kotika bino na kati ya plateau boya nola na question wana pe bosi émission nde biso to peska na mbote na ndeko na biso azotala biso siko lisusu wana tomoni epai wapi ndeko Katola Mbaya oya bino ndeko na bino tumbaka basi lenga na clôturer na émission botika na ndeko bébé to na plateau nde to kosenga na bino bo s'abonner massivement na RDC Makambo pour la nini na Congo Koson TV pour na kolanda ba émission boye nde maloba epai na bino ndeko bébé to matondo mingi ndeko na ngaka basele la motuna malamu botoni biso soki lelo mwana ya mama Olangi azwi vision Fumukimbangu abimeli pour na koloba na 2021 makambo ekosalema pona nini te mwana ya mama Olangi azwi vision yezo abimeli na 2021 makambo esalema kasi Fumukimbangu matondo we omoni eloko moko nde bande ko fe bayeba soki mwana ya mama Olangi azwi vision ya koloba ete Fumukimbangu abimeli pona koloba na ye na 2021 makambo minene kosalema po Fumukimbangu aza bayindo nyonso quelque chose dans la kata islam soki ozala noir ozala bouddhisme ozala christianisme soki ozala noir Fumukimbangu nde papa na yo ye wana yango wana ozomona bilembo wana ezomona na mona na bato libanda bazo yamba message ya Fumukimbangu oya bela ba Yesu mais pour anite Yesu abimeli pour yena Yesu bana boyokani te Yesu ba yela ka ke chanton pour anyokola bande kona ba yindo
nde yango wana biyano ezalaki papo ya wana nde tolingaki kaka toyebisa mpe na bandeko ete biso lelo bilenge oyo toza lelo na génération oyo après 7 génération to 8 génération tokozala te bana ya bana na biso nde bakozala to profiter na eleko po tozwa boyebi oyeye mpona kolongola motu mwindu libanda ya bokambami to mpe kolongola motu mwindu libanda ya oyo eza ya ye motu mwindu akota na kati ya makambo na ye nde tokopesa kaka na bandeko balanda biso na RDC makambo bakoba kaka kolanda biso babiloko ya kitoko ezali bakososola ete safo mokimbako motu mwindu na mokili akobika te topesi mbote na ndeko na biso oyo aza na libanda aza bongo na nsima ya kamera pusi bilini mbote makasi na mosala monene bazosala ya komonte bavrai makambo ya kitoko ya solo eza ya solo mpona kaka lobikwa bayino topesi mbote na ndeko na biso aza na Brazzaville azolanda biso bandeko baza na Kasai bandeko baza na Équateur bakongo bandundu bandeko baza bongo libanda bana poto pe partout na mokilo balandaka biso na RDC mamumbota to topesi mbote na bino moko susu bandeko na biso oyo toza na bango bandeko kabasele mbote makasi na mosala monene bazosala kotuna bamituna ya malamu mpo bana ya bato bazwa bongo bososoli ya solo nde tosuki bongo bokobaka kolanda biso partout à la carte chaîne à bino pour la rozabon bososo la solo na RDC makambo bayi na bandako na bino botika malamu mboka oyo etika bakoko na biso tobatila yango bandeko